Taba mama bilenge botombola mandokie po tokende tumba pe tokunda mpona ekolo na biso Kongo oyaki na tembe bokosuka se na tembe otumoli bana Kongo yeba te okosuka na Kinshasa tolakisi ndenge peuple azali kasi na Kongo mobimbe kozala ndenge moko soda na beto bake basoda ya ngolo bauta kufuasa muna inti ya Kongo ita ya bubu ya imetala beto 8 ya mwambe tango ya kopapa bandeko ya mampinga na police na pesi bino mbote esika nyonso bozali bozwa mbote yango wana na yenga eleki tolobaki tokuta na yenga oyo yango wana na vandi na to solo na lisusu kasi nalingi na rappele bino eloko tolobaki na yengelekaki oyo tolobaki makambo ya ba soda na repete yango lisusu ezalaki eloko oyo babengaka eta mbulamatari ke tolobaki ke mbulamatari ezali gouvernement te mbulamatari eza mutu te Joseph Kabila aza mbulamatari te aza citoyen lokola ba citoyen nyonso mais a occupé fonction oyo babengaka institution oyo babengaka président de la République mais président de la République eza kopesa ba droit nyonso te toza na constitution et lobby et puis na ndenge ya bokonzo ya aza kozwa ya mboka na biso boyeba ke azwi ba institution en otage aza ko ba institution nyonso eza po na ye po na pouvoir na ye po avanda libela na pouvoir alongwa te yango wana toza ko expliquer bino que mokonzi na bino aza peuple congolais tango bo batindi bino bozwi minduki na bino bo diriger contre peuple contre population civile boke bazana minduki te bazana eloko moko te bino boza kamata o batindi biso o basali boy na batouane batindi bino pona ko peta bango masasi boza ko bomba mais bokeba parce que peuple nde mokonzi makasi nyonso ya mboka ezalaka toujours na peuple bolanda ba histoire nyonso ya mboka nyonso le peuple a toujours gagné fin de fin na yango le peuple a toujours gagné o bakokanga bokonzi na makasi bakopakata mbangu quel que soit le jour quel que soit le temps bakopakata mbangu yango wana boyokaka état eza nation organisée tant que organisé bati ba constitution eza ba règle du jeu ba règle biso nyonso esengeli tolanda tango biso ba résistant patriote combattant toza kosala toza koloba toza koboya makambo nyonso wana ndenge toza koboya yango toza na raison et puis toza na légitimité ya ko bengana même ko chasser même ko sala tout pona ko chasser bato oyo baza kozabondira makati na kati article 63 64 article 63 64 ya constitution et pesi biso légitimité wana yango wana toza kolobela ngo toza kolobela na bino mampinga et puis to sengi bino moko na bino oya comprendre oya kolinga akoma muumbu ya bato moko boyete oya comprendre que bokondi eza na peuple nde mokondi bato wana komona mokondi tata mokondi ya mboka asali boye na boye mais atricha ezalaki na tricherie ezalaki annulé biloko nyonso yango wana biso ba résistant patriote combattant toboyi makambo wana tolobaki yango même avant ba élection wana tolobaki ya 2011 le 28 novembre 2011 tolobaki que toko reconnaître ba résultat ya banani wana te tokoki ko changer les lotés quel que soit biloko bakoloba quel que soit biloko baza koloba au 2016 élection d'histoire comme ça biso problème wana ezate biso toza kozwa kaka occasion moko to foutre bango tout dehors na bino tozala na bino pona ko foutre bango dehors yango wana toza ko s'adresser na bino clairement place nyonso bozali
boza baumbu na bango te bino boza bato ya peuple peuple nde mokonzi na bino oyo soki yo kolongwaki olobi na choisir nakende kozwa métier oyo ya kodefendre mboka na ngai oyo ya kosécurize mboka na ngai yo moko nde ochoisir yango oke kuna me oke kuna mpona kozala mumbu ya motu te oke kuna mpona koservir mboka na yo mboka oyo Congo totali bamakambo oyo eleki awa tomoni groupe moko bato basi bavimbi mabumu bake soki na kinga kati kosala soki bareunion mbongo wana basalaka biloko wana bazwaka ngo wapi na banque centrale baza kodetourne mbongo mpona koservir bainteret na bango ya bapolitike bango bakotizaka mpona kofinanse biloko na bango wana bakotizaka wapi mbongo na bango eza na banque nini oyo bakende kozwa mbongo na bango banque oyo biloko nyonso ye Joseph aza koutilize banque centrale aza koutilize mbongo ya l'état mpona kofinanse baaction wana soit baaction politique na ye moko il faut bofongola miso il ne peut pas faire ça mbongo wana eza ya l'état donc eza koloba ke eloko oyo basalaka babimisaka bambongo mpona kosala bagymnastique na bango mpona kovoyage mpona kosala boye eza mbongo ya l'état baza koyiba baza miyibi bavandi kuna balobi oyo toza kosala boye toza kosala me mbongo bokotizaka te bozwaka ngo wapi bamosusu bakomi kuna baza kotonga babuilding bamosusu baza kosala boye mbongo bozwaka wapi soyons sérieux mbongo wana ekoki koservir koaméliorer qualité ya vie ya basoda koaméliorer qualité ya vie ya bapolicier koaméliorer qualité ya vie ya baagent ya administration publique mais bino bozwi boti na poche ndamoni tomoni lobi bake koinaugure hôpital balobi o grâce ya José o asali nani wana moni kimbuta aza kosala baflatterie moko ya buzoba aza kosala baflatterie ya buzoba o grâce ya image mais eloko wana ezalaki programme wana ezalaki bandakala ezalaki mais mpona kosala yango Mzee Laurent Désiré Kabila ntango azalaki alobaki batonga hôpital place wana Mzee Laurent Désiré Kabila nde apesaki lopango ya Mutombo Dikembe kuna Mutombo Dikembe ayaki na matériel na ye mais batiaki yango 5 chantiers mais et pourtant Mutombo Dikembe nde afinansa yango ye moko oyo hôpital est-ce que Joseph Kabila nde afinancé yango c'est l'État qui a contribué c'est l'État qui décide ce n'est pas lui akoki a inauguré asali l'inauguration mais akoki kozwa ngo lokola eloko plan na ye oyo asali c'était prévu programmation moko ezalaka na kati ya l'état na même gouvernement na bango il faut koprogrammer batravaux na bafinancement nango mais lelo ekomi kaka kamwa likambo moke l'état raisi asali akoconstruire ye aconstruire na mbongo nini mbongo wana kozwa ngo wapi personnel ou bien mbongo à l'état donc il y a comme l'état c'est lui qui devient l'état botika biloko wana soki tokontinue kaka ndenge wana 20 ans après tokozala kaka na situation wana tokochange te donc pour le moment il faut toluka changement toza na situation ya bacrise enchevêtrée naza koyebisa bino mampinga nde boza solution eza nini bokota na résistance boya na biso po tokoka korefonde Congo il faut la refondation toza na bacrise enchevêtrée biloko nyonso eza kosala crise ya confiance crise ya légitimité crise vous croyez que tant bakosala baélection nde korésoudre ekobimisa lisusu bacrise mosusu ekoya kosajoute wana boyeba ngo bato mosusu bato ya mayele bazali baza kuna ndenge nini bolingi kaka babengaka bino professeur mais vous n'êtes même pas capable ya koyeba que nous sommes de faire un diagnostic sérieux bino mampinga na bino bapolisier boyoka biso bato wana baza miyibi boyoka biso changement ekota epa na biso ndenge toza kosala na bino toyebi eloko akosala toyebi yango moto moko akoki kompe solution ya mboka na biso toyebi solution ces gens tournent en rond baza kolia damage bamangeriste na kamwe mpe namoni vie na ngai Herodia avandi na bamangeriste wana si avandi kolela esili wana baza koloba Kabila Mzee Laurent Désiré Kabila nde mokonzi ya nkombo wana mpo na nini baza kobebisa nkombo wana boloba boza bajosephiste boza bakabiliste te parce que Joseph Kabila n'a rien de Mzee Laurent Désiré Kabila il n'a rien aza koprofite kaka ye nde azwaki pouvoir
akamati bato basouffra na bambula pour na pouvoir ake kotia bango tala ndenge baza kotelenga vieux sikatenda baza wapi o babunda baza wapi vieux sikatenda azongi kuna na fils ya kimi donc makambo toza koloba bokeba toza koloba makambo lelo tango ekozala trop tard nde bokoloba o balobaki na biso o basalaki boye tout ça makambo nyonso ndenge naza koloba ngo eloko oyo baza koprépare toza komonake baza koprépare grande tricherie baza koprépare bato mpo oye akende na baélection bavote kaka na badepute wana godio bakopesa bango mbongo butu bakende kosigner biloko n'importe quoi mais on reste conception ya pouvoir eza nini soki oza kosala politique Joseph Kabila mais ezali mpona koapporter bien-être na population na biso c'est ça la mission fondamentale c'est pas de conserver le pouvoir comme ça bêtement soki omoni ntango na yo esili tika nasi nayebisa yo nalobi que ntango kocontinue na 2000 avant 2011 nasalaki mokanda moko nalobi si soki olingi obima grand président okoti na histoire tika sikoyo organise baélection malamu mais soki olingi otiki oke kaka opo nakanga na voie tala makambo ebandi koyela yo makambo oyo eza koyela yo c'est que biso tolobi tokokanga yo tokokapture bese de juda yo bopesi biso efungoli biso miso tina génération future tango ya Congo yango wana naleki na page oyo ya makambo toza koyoka tolobi bino mampinga bino policier soki balobi tire na population c'est kotire te boya toza na situation moto akopesa ye ordre ya ndenge wana aza moyibi kanga ye tombokela ye article 63-64 epesi ordre wana aza munguna yango wana nalobi boye le 30 décembre 2013 batuere oyo babomaki bana wana oyo bana oyo ya pasteur Mukungubila batueri wana bato baza désarmé bakotaki mpo banonse batueri mosusu esalamaki na Lubumbashi mais nani asali batueri wana oyo bagarde présidentielle nalobaki ke bagarde présidentielle wana unité wana ya garde baza kobenga garde nationale garde républicaine ezali siko milice musala basalaki eza musala ya milice bakei koboma ba civil bakuti bango balobi o parce que basalaki mukanda boye na boye bakomi siko babandi ko utiliser bato ce qu'il faut kanga bango il y a la police pour ça c'est une mission de police eza mission ya armée te eza même mission na bango te bagarde républicaine bango baza unité ya fa RDC bapesi bango mpona garder institution présidence de la république sikoyo bango sikoyo bakomi makambo nyonso oyo etali par exemple oyo ya police akende kotala soki mobulu ezali police nde abandaka eza problème ya police eza problème na bango te bato wana bazalaki désarmé basali baza kosala bamakambo bakoseli bango bazali na baarme lourde ezalaki lokuta. Vous tuez des enfants, vous tuez des innocents, Batouazala qui wana sans discrimination, Bokamati Batouana. Oh, Bana Bazala qui wana, Bakende qui Bazala Banzete, Baloba qui a ministre de la Défense, Alobi Yango, Alobi que Bazala Banzete, Balingi Bazo, mais Balinga Bazo pouvoir te Balinga annoncer que Babomi Batona Lumbashi. C'était ça, l'héros Basalaki. Si Koyo, Bobimi, si Batouana Bamoni. Oyo bagarde républicaine bakekuna mosusu baza kokende kuna baza kokotire kosala n'importe quoi est ce que ça mosala na bango mosala na bango bamissionne bango baza soasokepada yo parce que baza partout toza koyeba lisusu même baza contrôlé te na état-major général mais baza partout okuta bango na Lubumbashi okuti bango na Kisangani okuti bango na baza osala nini kuna
Moussala na bango ezaki pour na kokende ko garder présidence de la République, institution présidence de la République. Missionné par l'état-major général. De Moussala na bango. Mais talakaka. Bake kuna ba bomi bana wana, ba bomi baza ko nyata bango, baza ko sala boye. Donc une jeunesse qu'on est en train de sacrifier comme ça. Armée comme eza eloko wana te. Wana bokomi ba milice, ba milicien Joseph Kabila akamati ba arme ndenge tolobaki sima ba arme ba missile ba nini tout ça akeko tiango na kingakati. Est-ce qu'il faut ba arme ba dépôt ya arme ezala kimbakati na kimwa il faut ezala na base logistique. Po ba tindela ngo ba soda. Mais yaza ko sala ngo pona yemoko. Pona ko garder yemoko. Donc asali milice na yesikoyo. Il faut bango pas changer. Bayeba que ceux qui baza ba milice la kati na bango wana ba mercenaire bazali. Ba mercenaire pona ko bomba ba congolais. Bino moko batu ya mapinga boye bango. Bato balataka bakagulu. Siko baza ko tinda batu baza ko lata bakagulu. Dakisa na Butembo. Na Butembo siko ba enlèvement eza ko salama ba enlèvement ba assassinat ba nini tout ça. Bato baza ko lata bakagulu. Eza ba Rwandais. Po bayeba bango te baza ko lata bakagulu. Ozama. Et loko wana ya ba Rwandais. Toki ko lobate que to boy ba Rwandais, c'est pas ça. Ce sont des infiltrés, des assassins. Bakoti, bamusu bakoti des criminels. Bakoti na ba institution na biso. Pour pas fragiliser biso, pour pas tia biso tout comme lokola, tout comme ba umbu na bango. Est-ce que Congolais yo ko tika la mumbu ya batouara ba infiltré wana? Pas question. Et mutwa a sali biloko wana, o ya autorisé biloko wana et le kandenge wana et ça Joseph Kabila. C'est lui le problème du Congo. Yangwana toza koloba. Il faut y alongo, il faut kolongola ye. Parce que akoki kolongwa boita kanisi akoya boya ayebo ya sa kotala hypocritement, il croit qu'on ne sait pas, on sait. Tala makambo Diomi. Diomi bakangi ba condamné soi-disant pour un viol. Et là comment on va monter de toutes pièces parce que Diomi a refusé d'aller au parlement malgré ba élire. Il a fait un acte de résistance. À ça là qui acte de résistance. Diomi donc à la baké naïe. Si comme ça condamné ye batia yebo. Ba condamnation moko fantaisiste ba juge wana. Est-ce que ce sont des juges ça? Un juge qui ne dit pas le droit. Un juge qui nous par procédure donc par procédure déjà Joseph Kabila. Il faut le faire dans son intérêt psychopathique. Pourquoi babiloko wana? Na binobe. C'est vrai, tout comprendre côté mon sous. Bah, juge, tout le monde n'est pas la même chose. Il y a d'autres, oh, bah, vandi, bah, subir. Tout ça comprendre, bah, phénomène, non. Juge, bah, faut t'arrêter malamouté pour accoca cause la corruptible. Osa comprendre le logo. Bah, tiens, n'a pas si. Pour ceux qui bango, bah, ça, di kambo, bah, bah, fouti mbongo, a commis abimi. Juge, à cause de kaka, parce que ça moute. A comme on a pas so yazanango, na ba difficulté sociale, yazanango. À quelque chose bongo wana. Omoni. Si comme tiaka bango ndenge wana expressément ne vous en faites pas. Batouana, il faut qu'on étudie bango malamu. Yangwana mampinga il faut qu'on yeba bongo baza ko baby ça pour na action ba fête ba nini ba ninga ba fête na ba manifestation. Si vous baza ko luka ba manifestation n'importe quelle manifestation bu zoba, au moins ka ba kay ba lobi auto kende la manifestation na raisi ya kozala. Mais non, tout ça n'attend wana te. Allons vers l'essentiel, non pas vers du futile. Bozo comme ta futile, nde bozo ko la kisango que bozo ko construire mboko. Bozo construire mboko te. C'est de faire rentrer institution dans Moussala Maye. L'État, c'est l'État qui construit le pays. C'est l'État qui fait la programmation par l'administration publique. Et ça, État. Armée, va équiper en gros l'État. C'est pas Joseph Kabila qui va équiper l'État. Wana ça sera ba détournement en bon ko somba ba arme pour na ye moko pour na ba défendre ye. Et ça ndenge wana te bon di mabilo ko na yango wana to za résister. To kon di mabilo ko wana te. To ye pona ni to za résister. C'est pas que mboka na biso to lingi mobulu za démarche na bino. Tango to za ko benga bino bampinga. Tango to za ko benga bino ba policier conscient congolais. Boye ba kaza démarche ya paix. Parce que tu as kende kozwa mindu kite pona koya kobondisa bino. Toboyi. Et loko ana toboyi.
bozala na biso bino nde bokoprotege biso bokoki kobanda koya kaka mwa problème moke oyo okangi parce que ntango baza kolakisa yo mosala soda baza koloba ke civil aza monguna yango wana bozwi ti lelo boza kolakisa bana ke civil aza monguna te yo oza wana mpona civil nde afutaka mbongo ya leta eza mbongo ya civil wana afutaka baimpo na ye banini bataxe banini tout ça mais siko bato oyo badetournaka bambongo bamosusu baza construire bandako baza kosala bandako baza construire impunément il peut même pas justifier bakoki kojustifier place mbongo wana euti non botika biloko wana botika bolanda oyo biso barésistant toza koloba boza komona donc totika babanani wana tokendeki mosusu oyo aza na prison pasteur Coutinho mpo nani bakangi ye pasteur Coutinho aboma moto moko te pourchasse batie wana bakangi ye na boloko oyo nalobaki liboso oyo ya pasteur Mukungubila baza kolanda ti lelo toyoki lisusu ke oyo bakangaki 40 oyo bakangaki il ne reste plus que 20 na aner babomi bamosusu boyoka kaka donc babomi citoyen congolais mosusu na bato oyo babomaka wana tomonaki na image oyo ya Kolwezi toza nango oyo ya Kolwezi baza kozwa bana mike na basoda oyo ya garde présidentielle wana na basoda baza kozwa bango mpona kokende koboma bango bana wana baza wapi depuis banduva bango na Kolwezi baza pourchasser bango partout c'est inacceptable donc yango wana tolobi pe wana oyo baza koloba eza pe moko factice eza bape moko ya lokuta la paix passe par la justice paix eza indissociable ya justice mais justice wana il faut eza la justice bese de juda ya bopesi biso epungoli biso miso bina génération future oya Mampinga aza na kati kuna aza na kati ya mboka atuni alobi me ndenge nini gouvernement oyo balobaki soki gouvernement de cohésion eza kaka te biloko nini wana lelo bayebisi biso boye yango wana tolobi boye biso barésistant patriote combattant tolobi boye Joseph Kabila aza kosakana na biso bakongolais aza kosakana na bakongolais kosakana makambo ye alobi o baba vote ye boye baza kolobaloba biloko lelo o tokende baza komeka biso o lelo il faut tosala mpo badepute bavotaka o lelo bake kuna o basala bareforme nini constitution gouvernement wana eloko baza koluka mpo bakotisa bacriminel wana oyo soki ya M23 bakotisa bango na gouvernement mais gouvernement on ne peut pas prendre n'importe quel voleur botia na kati n'importe quel tala Lubero wana balingi akoma ministre de la défense comment un Lubero ce Rwandais là infiltré ayawa abomi bato basali boye na nani na bango tala makobola kasika mwek place ebele bomi bato lelo baza kosubir impunité baza kojouir na impunité na mboka na biso mutu akokanga bango aza te mutu akointerroge bango aza te ndenge mpe ya Joseph Kabila mutu akointerroge aza te aboma tongulu nani ainterroge ye personne gouvernement de cohésion nationale pour le coup ça va infiltrer Rwandais wana kati ya gouvernement cohésion eza mpona na Rwandais cohésion biso Congolais tomiyebi en dépit de nos différences même soki toza mutu oyo aza na tribu na ye me toyebani un Mungwande sait que
Un Moulouba, c'est son frère. L'autre Moulouba, il sait qu'un Congo, c'est son frère. Un Muntando, c'est son frère. Oyo, Muntando, il dit qu'un Lokele, c'est son frère. Un Mboa, c'est son frère. Oyo, Toye Bani. Un Mouchi, c'est mon frère. Donc, Toye Bani. Okoya, Olingyo, Kota, Nakatia, espace géographique, on va bengi République démocratique du Congo, Okokate. Toye Bani bien. Mutu awa wala kisa biso ba biloko mosusu oh non oh yaza tuti congolais oh yaza biloko wana eza lokuta toko kiko ndima lokuta te c'est pas que rwandais akoki kosenga akomi congolais par naturalisation mais to boite que boya na lokuta boloba que bino boza na droit wana un Roubero qui s'impose pour dire que non il faut na gouvernement nini wana et ça quand ndenge moko na mampinga on prend tous les voyous. On nyos va tuer roi. Pour la punir bango, il faut que ça bango l'armée. Vous croyez que l'armée c'est une punition? Armée c'est punition. Armée ok parce que aux ans sacerdoce on PCV na yo pour n'amboka. Il faut ça la mutumoko intègre. Bah que vous n'importe quel assassin va contre ça na katia mampinga ni la police. Il faut contrôler biloko wana. Si vous tombez ici, assassin, vous tapez, assassin, vous infiltré Rwandais, vous comptez ça, bango, les sous, pour les Congolais, va vivre na Rwanda. Est-ce que vous avez pouvoir? Vous va vivre na Rwanda? Parce que vous allez. Vous va Congolais à solo. Est-ce que vous avez pouvoir na Bamboka? Il faut être sérieux. Et le c'est tout ça, c'est de l'enfumage. Eza ba biloko moko eza kandengoro baza ko tourner bango moko kuna baza ko mwela oyo o baza na kati ya gouvernement wana ne fantoche wana baza na kati ya gouvernement fantoche bango pe balingi batikala po baliaka oyo Sénat ici omoni toza na enchevêtrement ya ba crise mandat ya Sénat ici là mais bazali wana bavandi ba musu bakende kuna pona kolala aza ko zela bafuta ye na suka sanza oyo ba gouverneur comme mboka nini okuta gouverneur nyonso ya bana nyonso ana alobi ke o azaka na PPRD basaka na parti moko bokamati barrangement moko opotozwa poste il faut kozala boye na boye biloko wana esalami eza kokende emati ekiti tout ça mais mboka wana eza ya Joseph Kabila te eza propriété privée na ye te to répéter yango l'état azali Yé, tu as reconnaître Yété, biso résistant patriote combattant, tu as reconnaître Yété comme chef de l'État. Parce que à Trisha, na batuna yé wana, yé et l'autre na yé ndenge tolobi. Pour tout susciter changement, nécessité à changement na ba peuple et sengeli yé wana to capturer yé. Pour nous kanga porte ya mboka na biso po banguna wana bakota lisusu te parce que bakote la kande et pas na ye lokola ye aza na pouvoir totalitaire dictatorial asbasi ba instauré yo kende koloba nini tango bakende na kinga kati wana mutu moko akako discuter lobi batu musu bazali ko bazali d'accord te baza ko kanisa kanga ndenge to za ko kanisa baza ka pembeni wana mais est-ce que akokai kotele mwana lobi que voilà nga ndenge na za ko kanisa tala ndenge si atondi siminduki. Donc, bazalaki baza ko trembler bayebi eloko ekoyela bango te. Mususu basi bakenda kuna babamini bayebi yango. Alobi akoki koboma bango nyonso tout de suite. Et puis akena ye. Psychopathe. Azalaka ndenge wana. Bon mona alobaka te. Avandi nye lokola sali likambo te. Bokeba. Bokende kuna boza kolela ba flatteur ya pamba bato ba discours nyonso aza kozala discours akanisi baza kokanisa ye nde akosala boye lokuta ba flataka ndenge wana te ba flatterie moko ya buzoba ba papa minere vous restez dans votre propre pays, dans votre propre bien, dans votre propre patrimoine boyebi ko réagir te soki likambo eza okende malamu te pendant tout ce temps. Il a trahi le pays, il a trahi l'armée, il a trahi Batunion surtout. Naba Rwandais. Azako pesa biloko nyon surtout. Et toti kaye kaka boto bosa na tolo ba non siko a commis bien. A commis bien wapi. Musu azako ebisanga c'est son entourage. Non, ce n'est pas son entourage. Et ça lié problème. Entourage bakangi minoko ba kolobani. Même ceux qui ba yebi, mais ce sont des complices passifs.
Parce que bayebi, mais ça qu'on le vélo comme côté. Il y a des complices actifs, toyebi bango. Mais ba complice passif pe bazali. Bayebi, mais bakangi minokona bango. Ça il le corps va comprendre te. Yango to za na bilon. Mampinga, to telema, total liboso mboka na biso, bendele na biso, bendele na biso. Oyo bendele na biso. De toza côté femme oyo. Toza la bomoko. Toza la bomoko. To libérer ba institution na biso. To libérer ba institution na biso. Soki toza na ba institution forte ya makasi. Mutu moko akoya kosangana la biso biso te. Ce n'est pas un individu de avandi wana lobi yende mutu ya makasi ya kovanda wana na nko. Bosala bo matabo kiteza ye azwaki pouvoir wana yende azwaki pouvoir wana. Monsieur Laurent Désiré Kabila a sali ba sacrifice pendant des années pour accéder à pouvoir wana. Même Mobutu azalaki. Est-ce que Mobutu jamais Mobutu a trahi le Congo? Azalaki peut fier ya Congo pa tunyo so bayebi yango même ceux qui banani na ezalaki mabe to yebi yango to condamna yango mais trahir le Congo yo Joseph Kabila o trahir le Congo jamais to bosa nango oyebango muto ya loi kombo ya Kabila c'est musée ce n'est pas toi yo batuna ba bengi sa josephiste non pas kabiliste Kabila eza musée Laurent Désiré Kabila ye aza muto alinga Congo alingaki Congo makasi. Jamais qu'on trahir Congo. Yango wana. Mampinga boye bango, tozana bino, bino nyonso to tambola ensemble, to libérer Congo, to libérer ba institution na biso, botelema, botala batu wana kaka ndenge boza kotala bango ne vous mettez pas en danger. Mais boye ba que toza ko kendela makambo. Jour oyo ya makambo ezako ya. Tango ako papa yango. Tango ako papa yango yo. Ingata.